Thank you.
Lelo ya lelo, oso na lobi le kwadra kura wanini. Eh, ah. Ah, kami na maboko ya leta e, lokola muibi na eta d'arrestation. Mape kande, okomo nyoko langa, kopembo ya pasi tobise ngole kramo pao. J'ai perdu mon cœur. Je pense pas encore si tu es un peu ma solaire d'argent, ma solaire plutôt.